elle a souffert et na souci ya koluka lobiko na ye nde mama Denise Nyakeru Tshisekedi, à travers la fondation qui porte son nom, la fondation Denise Nyakeru, etindaki ye na Maroc po akende kozwa traitement esengeli. Mais Nzambe na bonzambe na ye a décidé autrement. Le 23, mama atiki biso. Mais na niveau ya Paris, nayebi te bato ya groupe Salongo, basere lipati bao baza kuna, so bazos'organiser comment. Nga na ye vol moko na la fille ya mama Boli oyo azalaka na Bruxelles, toye na ye. Nga na préféraki naya kozala na bandeko bazala na Kinshasa, mais je pense lokola programme eza vraiment établi na niveau ya Paris, ils vont faire quelque chose là. Vraiment, je sais que ekozanga te, mais na kosenga mpe na bandeko na biso oyo na baoyo basalaki na mama Boli, na oyo basalaki na ye te, mais balikambo ezwaka moto, ezwaka nzete te. Ça sera mieux aussi tozala toparticiper. Nga, chaque fois so naza na Kinshasa, na rata réunion RTNTPC te, nayaka quand même na assister parce que c'est très important. Nayebi ke liwo eza nzela na biso nyonso, association ezoaider biso. Korappeler encore une fois na bandeko na biso artiste, bacollègue, que le succès ne nous soit pas ne doit pas être obstacle. Non, eloko moko ekotinda biso tovanda na motu na motu na coin na ye, parce que oyebi kaka ke ngai, ngai, ngai. On a démontré ça à plusieurs reprises que l'unité rend fort et fait vaincre. Soki oza na coin na yo, ça va, mais jour okozwa problème, maintenant tu vas dire que voilà, bazoponana, bazoponana, bazoponana. On dit pas que motu nyonso ifo aya kolelaka matanga, soki tout ça, mais soki makambo ezali, ah, motu lokola par exemple nani, Nzambala, en tout cas Nzambala, on peut tout dire, ayaka makambo nyonso. Donc lelo lokola ye te, c'est vrai que aza malade. Moto ya ndenge wana, en tout cas même kodefa soki nini yango, tout, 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 il faut par rapport à un autre artiste comédien qu'on doit aussi aider, mais ekosala vraiment na ndenge kaka ya bomoto, kaka aza ndeko na biso comédien, mais oyo azalaka na biso, oyo azalaka mpe mpona baninga, mais il faudrait que nous fassions quelque chose pour lui. Balokwa tokutani ensemble, tosoulever parce que ezali ya moko na biso mpe artiste comédien. Moto ya liboso ezali ndeko na biso Kalunga. Suite ya bainondation oyo esalamaki, toyebi asalaki lokumbu na biso mpe baartiste comédien. Na makasi na ye asala ekole na ye oyo ezosunga mpe bana na ye, kasi na bainondation oyo mai ekotaki, ebebisi biloko mingi ya ekole. Ah ouais, Kakebeti. Ce qui a vie du public ebandi. Ya mobala mandefu pembe. Didier Masuki. Andy Chu, Narcisse Saron. Afrique, Amérique, Europe, Asia, Avis du public. Ezolandama. Afrique, Amérique, Europe, Asia, Avis du public. Ezotalema. Afrique, Amérique, Europe, Asia, Avis du public. Ezolandama. Afrique, Amérique, Europe, Asia, Avis du public. Yeah. Ndeko na ga, naza koya biso. Ndeko na ga, telema, tokende ko kotala na biso avis du public. Ndeko na ngako, telema, tokende, parce que lelo, ndeko, eza nde fête, parce que lelo, ndeko, tokosepela. Yo moko mpe oyebi ndenge avis du public ebengaka bamusicien, bacomédien. Ndeko, koma. Avis du public. Didier Masuki. Avis du public. Chez Didier Masuki. Avis du public. Didier Masuki. Avis du public. Bonjour, bonsoir, j'espère que vous allez bien. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne Avis du public. Commentez, likez, partagez avec Barbie Mougon de la Capricieuse de la Presse. Tombez la vidéo, comme vous au s'abonner ou appuyer la cloche notification. Au Tindel Pe Mouninga et Rosa, plaisir. Merci beaucoup à notre papa Didier. Didier Mobala Mandefu Pembe, Didier Masuki Mobala Mandefu Pembe, yango wana. Merci à le célèbre colonel Freddy, le célèbre colonel Freddy, yango wana, bambote na oyo ebele. Lelo toza na na pa Major Zolo Zolo, wapi place oyo toyaki na réunion ya mama Boli Odia Bolingo oyo atikaki biso na Maroc. Ebembe na ye déjà eza awa na Kinshasa, ezo se retrouver na morgue ya Cinquantenaire. Lelo toyaki kozwa baprogramme mpona koinformer bino bandeko boza libanda ya mboka. Précision te mpona matanga no, déjà lundi nde tokolala veillée, mardi tokokunda mama na biso Odia Bolingo. Toza na Priska Katale ya moko ya baconcert na biso. En attendant bacomédien basilisa mpe réunion oyo baza nango entre bango ya réunion na bango ya kuzu, biso mpe toza na tokozela bango kaka. Mais etake biso moko bapandisa yango, tolingi tosala mwa analyse mwa moke à propos ya matanga ya mama Boli. Priska, bonsoir. Bonsoir Barbine Mungodi, bonsoir na babonné tout ya chaîne biso, opinion du public. Hein? Ah, avis du public. Avis du public. Ouais. Bonsoir à tous les abonnés. En tout cas, bah, nous voulons la nouvelle tobenga bino ka bo s'abonner. Bo comment bo bo la bolandaka biso du début à la fin, bo partager ba émission. Et ça la biso penza bien makasi. Alors on a à disposition na Barbine Mungodi. Voilà pour sa katale ya nayebi tie omoni matanga mama Boli ezokende ndenge nini? Parce que toyebi na baréunion bamatanga ndenge ezalaka, mais tomoni oyo eza mwa malili malili. Nayebi te, tant que mopanzi sango, osali analyse. Eloko mosusu fo totala mpe, maboke ezala lisusu te, parce que bajouera bango nyonso na baoyo baye lelo na baoyo baya na nsima ensemble. Mais mingimingi ekoma kosalema mpe ke moto aotala ndenge nini azala na motu, afanda na motu wana, basolola ndenge nini, bakóma na baniveau nini, mwa affection wana omonaka ozala na facilité oya matanga. Mosusu mpe aotalaki nazalaki mpenza na affection na mama te, mosusu mpe na génération na bango nga nakomaka te, mosusu mpe tozalaka vraiment na cohésion te entre biso na génération na bango, na okende kuna na osola na nani, na ofanda na nani, et puis na ozala mpenza na kati ya matanga te, mpo relation na ngai na Maboli peut-être ezalaki na profondeur te, ezalaki ya mbote mama, mbote mama, soit nalanda ye mpe na TV na mosika. Donc totede bango ka rigueur te, eza regret, eza vraiment regret ya komona mpe absence ya bandeko ebele, mais toteni bango mpe ka rigueur te, mpo baza mpe kaka bato. Mais par rapport ya baorganisation, eyekende déjà bien makasi, parce que Maboli soki avivre ntina batemps oyo, c'est parce que mama Denise Nyakeru, notre première dame, na fondation na ye batiaki mpenza loboko. Biso moko toyebi makambo ya bacomédien nde ekendaka malembe malembe, mais ntango mama atie loboko, tomonaki mama Boli adéplaçaki mpe ya temps, basoin oyo azwaki eservaki ye mpe. Cela dépend que na Nzambe, mposo Nzambe adécide ye mpe, parce que lokola kaka eza décision ya Nzambe, ye nde moto apesaka, ye nde moto azwaka. Malgré basoin, malgré mama si akomaki déjà mwa makasi, mais Nzambe adécide azwa motu na ye, abenga ye, afanda pembeni na ye. Mais sinon na baorganisation mpenza, par rapport ya bamatanga mosusu ezalaka mamemami obotoli mbongo ye nani atie te, oyo ezosalema dans le calme, parce que baresponsable mpe bakoti makambo yango, parce que mpe grande partie eya na maboko ya mama, baévite mpe bacotisation po toyebi bagroupe WhatsApp nde betemaka, WhatsApp baliste ya ba 10 dollar, baenveloppe matala na eyaka kuna. Mais oyo déjà elakisi kaka ke mama azalaki na génération moko boye ya bato ya mayele, mama azalaki na génération moko boye bato balinga bapolémique te, baswanaka te. Yango omoni baévite na bango mpe bavoi ese tambola o capture oyo atiaki 10 dollar, oyo atiaki sana nyonso oyo ozalaka nango. Donc merci beaucoup na fondation mama Denise, merci mpe na ye moko mama Denise mpona kokota mpenza likambo oyo, et surtout ke mama Boli atravaille na RTNC, donc akoma déjà aza moto akala. Akomi déjà moto ya l'État, donc l'État eza obligation. Eza na obligation parce que atravaille dans jeunesse na ye nyonso. Oui, apesango nyonso na RTNC. Biso toyebi matanga ya bato batravaille na RTNC ndenge elekanaka, elekanaka dans le calme, elekanaka dans le calme. Mais sinon bacomédien, totika comportement wana. Okoya mpe korendre hommage na mama oyo otala na TV, ese eloko te, po mama Boli motu nyonso atala ye, ezala comédien abotami lelo, ato travaille na ye te, batala mama Boli, asepelisa bango mpe na bafaçon moko boye. Okotala ta nde natala mama ye, asekisanga, asepelisanga na baconseil na film mo atournaka naye, ata korendre hommage olongoli nanu wana, ekosala bien. Baartiste comédien fo bakota, bakotisa mpenza culture wana, eloko wana, bolingo wana yake. Ata aza génération nanga te, me natala ye quand même na TV na ya yake aza génération. génération nanga te, mais mama azalaka bien na bato nyonso. Ah, mama sepelisanga, nakende kaka na rendre hommage. Ekokuta eloko te, okofanda basemaine te, eza kaka quelques minutes, quelque temps, moi jour moko oconstate ngo mpona korendre mama hommage. Mbila ekekaka partout. Donc les comédiens, il faut bakotisa mpenza esprit wana ya kolongola o nga naza moto, naza moto ya génération wana te, nga naza moto ya génération wana. Omona ke maboke ekochange couleur, maboke ekoévolue bien. Vraiment, yango mpe tomoni bato mosusu bakomi na badivergence ya place moko boye, nga na koya te na limite place boye. Ok, ndeti na miniti oyo tona bitumba na mboka te, mutaki ngandi, mutaki ngandi, bango tu balongoli bapete, bakomi mutu moko mpona kobundela mboka. Mais pourquoi pas bino mpe bacomédien bokosala yango? Puska katale ya oyaki kozwa bainformation nde nauti oyebisa bino na ebandeli. Sikoyo nde toza boye, makelele wana bozoyoka, bacomédien baosola entre bango. Merci beaucoup. Totikela bino na bolanda image ya réunion ndenge eleki, et puis tokozongela bino tout juste après mpona kosala mwa commentaire moke na suka. Merci. Donc encore une fois, merci na bino bandeko ya presse d'être là, nde bomesana koaccompagner biso na baévénement na biso nyonso. Toza matanga monene. Comme vous le savez, Mama Bolingo ya groupe Salongo est décédée au Maroc depuis le 23 mars 2025. Asali kuna une année et quelques semaines, akendeki basoin, parce que déjà toloba 2 ans passé awa, santé na ye ekomaki kotungisa mingi. Bao bakutanaki na ye bamonaki comment il commençait à fondre. Il a souffert et na souci ya koluka lobiko na ye nde mama Denise Nyakero Tshisekedi, à travers la fondation qui porte son nom, la fondation Denise Nyakero, etindaki ye na Maroc po akende kozwa traitement esengeli. Mais Nzambe na bonzambe na ye a décidé autrement. Le 23, mama atiki biso et la fondation s'est résolue ya korapatrier corps. Nde bomonaki bauti tozalaki na bango lobi na aéroport, na régulier ya RAM, Royal Air Maroc. Nzoto ya mama Boli eyaki na aéroport, tozalaki wana, toyambaki yango, togarde yango na morgue ya Cinquantenaire. Alors eloko bokoyeba lelo ezali programme. Programme epesami ya enterrement ezali que veillée mortuaire ekozala lundi na ndenge tosalaka pour que mamona que matanga na biso ezalaka toujours na ordre. Le président Masumu n'est pas au pays, mais le vice-président Ngalufar est là na bamembre mosusu ya comité ya ANTPC. Tosala toujours tokunda ndeko na biso na grandeur au service rendu na mboka à travers le Ata eza émission ya karibu te, mais karibu quand même. Mais olobaki koya na tiala mwana soko oye nango te. Tolomba solo ya Bruxelles, ya Paris. Ya Tchécoslovaquie. Ayebisaki ngaka soki atulukanaki déjà. Bon, ça va. Aujourd'hui. Breda. Breda. Papa mpe azala. Oui. Bien, voilà. Misala ekopesamela bango, donc ils seront là mpona kohonorer, kosaluer, même kosaluer ndeko na biso mama Bolingo. Président azalaki réunion, rencontre bacomédien bazoya retard. Na respect bandeko na biso ya presse, nous avons donné le programme. Masolo oyo tosololaka na ndenge ya kokunda ndeko moyen tosala yango eza te, parce que les comédiens ne sont pas là nombreux. Le programme est donné. Veillée tosala lundi na salle Stade na nzela ya presque Liège, côté en face ya mardi. Corps ekozala exposé na tokozwa yango na morgue. So tokozala makasi lokola sensei grand maître aza, tokomarche. Mais so bato baza lembele lokola bauti mikili nanu. Hein, comprendre hein? Nanu ndenge aye déjà de la morgue toyaki na esplanade ya RTNC esika tokoexpose mama bolingo mpo tokunda ye après. Voilà la petite information ou l'information majeure. Soki question ezali tokorépondre, soki eza te tokopesana au revoir, tokutana na veillée mortuaire, et s'il y a d'autres programmes entre temps ozala toujours informé. Merci beaucoup. Ouais, c'est déjà complété nga parce que ye donc toali censé kogérer administration nyonso wana. Merci beaucoup. Nayebi te soki oyo ekoma to topuse. So nyonso toya wana, mais hormis cela il y a un point ezali ya matanga te, mais lokola tokutani ensemble tosoulever parce que ezali ya moko na biso mpe artiste comédien. Moto ya liboso ezali ndeko na biso Kalunga. Suite ya bainondation oyo esalamaki, toyebi asalaki lokumbu na biso mpe baartiste comédien na makasi na ye asala ekole na ye oyo ezosunga mpe bana mai, kasi na bainondation oyo mai ekotaki ebebisi biloko mingi ya ekole. Boyebi bana biso batangaka, il faut baza na biloko babengi bamatériel didactique mingi ekei eyaki na cadre ya NTPC, ya secrétariat NTPC. On pouvait pas kokanga maboko. Balobi mwa geste mokie, kasi ezali symbole mpo bandeko mosusu mpe baemboîte le pas. Na mwa moke nazalaki nango na cadre ya secrétariat, tolengelaki mwa matériel didactique mwa moke oyo topesa ye mpo elongola ye mwa, epesa ye mwa makasi. Matériel didactique eza biloko oyo balakisi basalelaka mpo batangisa bana malamu. Par exemple, soki baotanga géographie, ekosenga baza koya na globe terrestre oyo eza nanu monte te, eza ya sika na biloko nango eza électrique, oyo topesa Kalunga mpona ekole na ye. Hormis cela, toza mpe na oyo balance. Balance ezali totanga oyo eza bapoids bandotya bana baotanga na mesure, eza mamoko ya matériel didactique, eza elembo. Bandeko mosusu mpe bakozwa, bakoyeba koemboîter le pas. Peut-être ye parce que aza na ekole na eza na Moamba, kasi baekole mingi ya Funa, sans ekole ya Funa, bazwaka bamatériel didactique ebele, cadeau ya honorable Christian Mwamba. Mais ye aza na Mwamba yango, ndeko na ye mpe akanisi na nkombo ya baartiste nyonso esunga kamanda. Donc oyo ezali cadeau euti epai ya motu te, euti epai ya moto, eza ya biso baartiste nde tosungi ndeko na biso Kalunga. Bien, merci. Merci pour l'intervention. L'investissement, c'est dans la formation, dans l'éducation, utile pour le pays. Et tokumisaka mingi des investissements de ce genre, l'école. Kolona sûrement, c'est nayebi yango, eza bakote oyo mai déranger ba makasi. Il y a aussi nos frères qui sont malades, nos collègues, notamment Nzambala. Nzambala très malade. Nazopesa information na bacollègue. Nzambala très malade. Dingi Zwayo aussi, Turbo. Aza mpe na souci ya santé. Mpona bango, tosilisa nanu matanga kokunda, tokoluka mécanisme nini. Un collègue qui peut intervenir d'une manière ou d'une autre na losambo, na misolo mpe na makoki, to assister Dingi, to assister Nzambala, baka bandeko mosusu, Kisita mpe Kisita, ancien Alice Boy, très malade aussi. Eza baka ozosenga élan ya solidarité, to manifester yango mpona kosunga batikali na baproblème ya santé. Voilà, s'il y a des questions, chers amis de la presse, à moins que le vice-président et le président. Soki baza compléter, ba compléter to évoluer. Nabandi mingi conseiller juridique na biso alobi me ngai nalingi nasala appel nalamusa conscience ya biso bacomédien tozalaka na sens ya koponaka te ke matanga ya songolo to ya ebele masanga matanga ya pakala parce que naza vraiment déçu na nombre ya bato oyo baye na réunion, très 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 déçu. Et là ya solidarité babi na ntango ya mpasi nde bayebaka baninga à travers ba presse na biso ya ligne oyo. Na réitérer ba remerciement oyo conseiller juridique na biso auti koloba. Bandeko, soki devant cimetière ya Gombe bakomaka na liboso ya kota, j'étais comme vous, interpellé biso pour que lundi tozala na veillée mortuaire et mardi tozala nombreux mpo to accompagner corps na biso. Nabandi comité ndenge tozali, tokoluka toujours service ya sécurité na biso, service na biso ya protocole, tomeka kosala makambo ndenge tosala. Mais na baoyo baye te eke bokolanda nsima. Même nous qui sommes venus, soyons des porte-parole, to relayer auprès ya baninga mosusu ke solidarité wana oyo ya biso ekatana te. Mwa eloko nangaki nasenga oke. Je crois que président Galfar alobi ya solo. Tu veux parler en flamand? Non, non, je continue. La flamand, c'est la semaine prochaine. Et je pense que problème de génération, il faut tout minimiser en côté. Mais nous ne disons pas que la génération oyo bakoki kozala na bagénération te. C'est aussi cela notre parmi devoir na biso ya mixage, malgré mixage yango eluka baproblème trop na côté ya minduki, mixage. Mais chez les artistes, c'est une très bonne chose, mixage, bato ya kala, ya sika na ya katikati base côtoyer, base compléter. Nous allons nous racheter parce que peut-être aussi communiquer, hein, depuis notre côté, naza kolanda communiquer, bazosenga na baartiste comédien baya na réunion. Les artistes comédiens, tu sais que soki précision eza te, il y en a qui se disent: ah, lokola balobi, bon, sans doute biso même toke te, bamosusu bakende. Et quand tout le monde raisonne comme ça, c'est personne qui arrive. Comme nous sommes organisés, CG, comme nous sommes organisés, communiqué oyo ekoya ekozala ya public na privé na bachef, baprésident ya badistrict, parce que neti awa soki ezalaka, on avait dit chaque district en tout cas bazala représenté na tel. Soki oyo akokende te, akoloba équipe epola te, allez nous représenter. Parce que nous ici, c'est question ya kozwa information, panza yango na base. Nous allons nous rattraper, nous allons maintenant nous adresser na baresponsable na biso ya ba comment vous appelez ça, district, na bacommune, na baprésident ya bagroupe. Vous verrez que en tout cas eko changer quand même quelque chose. Il y a mibale ezali korappeler encore une fois na bandeko na biso baartiste, bacollègue, que le succès ne nous soit pas ne doit pas être obstacle. Non, non, eloko moko ekotinda biso tovanda na motu na motu na coin na ye, parce que oyebi kaka ke ngai, ngai, ngai. On a démontré ça à plusieurs reprises que l'unité rend fort et fait vaincre. Soki oza na coin na yo, ça va, mais jour okozwa problème, maintenant tu vas dire que voilà, bazoponana, bazoponana, bazoponana. On ne dit pas que motu nyonso ifo aya kolelaka na matanga, soki nini, tout ça, mais soki makambo ezali, ah, motu lokola par exemple nani, Nzambala, en tout cas Nzambala, on peut tout dire, ayaka makambo nyonso. Donc lelo lokola ye te, c'est vrai que aza malade. Moto ya ndenge wana en tout cas même kodefa soki nini yango tout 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 il faut par rapport à un autre artiste comédien qu'on doit aussi aider mais ekosala vraiment na ndenge kaka ya bomoto kaka aza ndeko na biso comédien mais oyo azalaka na biso oyo azalaka pere mpo na baninga mais il faudrait que nous fassions quelque chose pour lui alors on ne va pas citer les gens ya bato baza malade tout, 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 mais nous savons que bamosusu bamonanaka te papa mais lokola aza ndeko na biso on doit tout faire mais ntango mpe tozokomiboma mpo na motu oyo ayaka na ye te yobo quelque part ozomona kaka climat on comprend changement de climat diaspora oui diaspora biso ba diaspora mbujima e problème alors bandeko bomoni un peu je crois que on se comprend parce que chaque fois torepetaka yango wana bambala ebele omona moto amonanaka te et puis pour lui tout, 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 tout. Mais quand il arrive à l'aéroport il a un problème tout, tout, tout. Ah, aza na frontière kuna ah, akomi na situation ya pasi ah, azosenga azosenga e bango nde bazalaka très j'allais dire na ba 6 heures du matin oh là la diaspora 6 heures du matin déjà bazobenga oh, ngai boye ngai boye ngai boye d'abord parce que ayebi barouage te oyo ezali que soki problème ezali okosala boye boye donc nous demandons bino presse lokola boza wana je sais que bolingaka kaka makambo ya mabe hein mpo botya neti sikoyo oyo bosala effort mpo eza makambo ya bien bosala quand même effort mpo bino bomoni bokataka moke mais soki tozofingana bokotia yango ebele donc tozosenga soki ntango bokoloba bosenga na baartiste comédien bayeba que mieux faut prévenir que guérir ezala te soki okomi na mbeba ah, pa mbeba okomi na situation ya, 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 maintenant nde obanda sommes déjà habitués à nous entraider ya kotrouver basolution tout ça soki tokoki yango mais botika kotia bato na situation ezali ke boni ye ah, omoni baponanaka c'est tout ce que j'ai merci monsieur le président euh, pour passer parole na Omari qui est l'un des cadres de notre association, de notre profession, qui a une préoccupation. eza bien aloba yango parce que euh, ezobetisa bato mabaku mingi euh, ag oza na maloba merci président euh, merci na bandeko je pense que ezaka na cadre ndenge seja oloba ça n'a rien à voir na matanga mais eza na cadre kaka ya matanga mais ya bandeko mosusu na na dimension mosusu bien na euh, comment on dit na degré mosusu na degré mosusu voilà tokomi na comportement moko président oyo bacollègue ekomi kobetisa bandeko mabaku toyebi biso nyonso na basociété oyo eza bien structuré soki collègue moko akufeli ezalaka na badegre oyo esengaka bato fo basengana mpo basunga moto toza na premier degré na deuxième degré oyo ezali mwasi bana to papa mama mais lelo tokomi na bitide moko na kati ya mosala na biso collègue akufeli leki akufeli yaya akufeli koko akufeli cousin il faut bato bando créer bagroupe mpo bacontribue mpo bakende kosunga moto wana ekomi kobetisa bato mabaku ke ngai basalaki ngai groupe te ntango nakufelaki leki ngai basalaki ngai groupe te ntango nakufelaki cousin pourkui be basala ye ekomi obetisa bato mabaku tozosenga na bandeko oyo ya biso ya mosala bayeba ke mpo na kosangana euh, na famille toza na problème te le responsable ya famille ya mama bolingo celui qui engage la famille s'appelle Jean-Marie Kalonji Wamuboyaï. C'est celui qui vient juste na sima ya Marie, ya mama bolingo. Toza en intelligence, tozosala makambo nyonso ensemble. Mama Marie euh, abelaki banda comédien mingi toza prise en charge to ya minene ya mboka oyo ti ntango ekomi que euh, évolution eza bien te so esengelaki euh, abimi na mboka mpo akoluka moto abika elelo akei donc rassurez-vous la fondation est euh, a pris en charge makambo nyonso oyo Euh, ezali préoccupation na bino. Donc tokosilisa yango na pokwa lelo po réunion tokosala délégation ya fondation na famille tokosala yango na pokwa lelo je crois à 19 heures là tokabwana po tokosala réunion wana. Mais tout est dans l'ordre, conflit moko eza te ni entre famille ni côté ya famille ni côté baartiste ni côté fondation. Tout se passe euh, euh, na complicité nyonso tokunda ye dignement. Voilà. Mpona question ya Mira nde bapesi biso opportunité ovanda pembeni na bango, c'est pas facile. Déjà Mira, biso mpe na niveau ya Europe tozalaka na baorganisation na biso, mais toujours à synergie na Kinshasa. Président Lumba aza wa, président Masumu aza wa, papa Ngalufaka aza wa. Toujours tozalaka, soki likambo moko esalami awa, tobengaka toujours na Kinshasa mpo totambola selon association ndenge ezosenga. Donc vous devez savoir que kuna mpe na niveau ya poto toza na bakulutu na biso bamolai badevos mosusu. Basoki likambo ezali, fo tobenga bango, bango babengi président Elombe. Président Elombe aza, des fois tokotisaka ye na bagroupe na, na, na téléphone mpo tosolola nde toyeba qu'est ce que nous nous pouvons faire. Nde président Masumu auti oloba, même nga moko mpo nazala franc envers moi-même, on a senti quand même il y avait pas trop d'engouement na niveau ya Europe. Je sais pas si réellement c'est un problème de génération, quoi que ce soit, mais biso déjà na théâtre faut toboma makambo ba génération, parce que tojouer presque na bapère na biso bango nyonso. Donc il y a pas question. Certes bango babandi liboso, mais tosali déjà ensemble na bango toute une famille. Ngai bango baa lokola bapapa, bamama boli bamama. Nazalaki mpe kozela la mosusu bamikolo bazwa initiative moko boye, mais quand j'ai vu, j'ai appelé mama Bomengo, nabengai mama Mabele mpona tuna qu'est-ce qu'ils sont en train de penser. Bango mpe bazalaki kozela peut-être Kinshasa epesa bango bainformation. Lokola nanu nga nazwaki te, namoni ke matanga ezokoma proche, yango wana asali nini na ye. Mais na niveau ya Londres, V12 na bana mama Boli oyo bazalaka na Londres basalaki matanga na niveau ya kuna. Mais na niveau ya Paris, nayebi te bato ya groupe Salongo, basere Lipati, baoyo baza kuna so bazos'organiser comment. Nga na ye vol moko na la fille ya mama Boli oyo azalaka na Bruxelles, toye na ye. Nga na préféraki naya kozala na bandeko bazala na Kinshasa, mais je pense le roi programme eza vraiment établi na niveau ya Paris, ils vont faire quelque chose là. Vraiment, je sais que ekozanga te, mais na kosenga mpe na bandeko na biso oyo na baoyo basalaki na mama Boli na oyo basalaki na ye te, mais balikambo ezwaka moto ezwaka nzete te. Ça sera mieux aussi tozala toparticiper. Nga chaque fois so naza na Kinshasa, na rata réunion ATNTPC te, nayaka quand même na assister parce que c'est très important. Nayebi ke liwo eza nzela na biso nyonso, association ezo aider biso. Mais mpo nasukisa, nayebi ke bakulutu na biso baa na poto, ils sont en train de s'organiser. Nazwi président Devos lelo na téléphone, topesi mpe merci na Choisi Matata oyo atikaka biso te. Bazolinga baorganiser eloko moko. Je pense d'ici là bacommuniquer na bato nyonso baza na niveau Europe esika nini bakosala matanga. Donc voilà. Décision sensibilisation. Mira asi akendeki na ye déjà. Yo ozala soki nalingi na répondre komobatama. Bon, question na yo eza na ntina makasi, mais tout ce qu'il faut savoir que toza association, bato na bato baza na ndenge na bango ya kokanisela, mais chaque fois on fait un effort po biso nyonso tozala ensemble. Donc question sanction nini tokopesa, non, nous allons continuer kaka kosensibiliser bato et chaque fois que nouvelle bano epanzanaka, motu nyonso koyeba chaque fois que likambo ndenge ezali, tala ndenge base comporter envers ngai, c'est ndenge balobaka wana. Donc naza na mbeba, je suis tenu ya kochanger comportement na ngai. Et je crois que nani Omari a parlé aussi dans ce sens là. Donc eza te que mutu na mutu d'abord asala oyo azokanisa, parce que eza désordre makasi. Liwa nyonso ekokanaka te. Liwa mosusu ezali ekoki koya na période moko trouble, situation moko eza malamu te, tout ça vous savez pas rassembler tout le monde, neti bacovid ndenge ezalaki wana. Vous n'allez pas dire que ah, tala bakundaki ndeko na bango vraiment on a vu seulement un certain nombre. Non, la situation ezalaka. Mais on est conscient de cela pour dire ah, eza regret, il fallait pas ezala ndenge wana mais c'est malgré nous. Mais on, on fait toujours un effort, on n'est pas parfait, parfait mais tomekaka quand même. Omoni neti bino bino boyebi ke biso te tokosanctionne yo ozoluka mpe sanction biso mais bino mpe tozolandela leta mpo abanda kosanctionne bino très bien soki ozolekisaka bato balobaka makambo mabe. Merci président. Euh, question mosusu ezali mais avant toleka soki ezali to eza te euh, bato mosusu batunaki pourquoi lancer bacotisation te depuis mama bolingo akufi. Antpc alansa cotisation soki euh, soki besoin ezali. Collègue akufi, toboyi kotikela famille na ye biologique charge yango, tolansaka, tosorganisaka, tokunda ye biso bacollègue ya mosala na bafanatike. Mais na cas oyo ezali ke motu wana azali bénéficiaire ya grâce ya mama Denise, c'est-à-dire que akokota hôpital na mbongo ya mama Denise, soki abiki c'est bon, soki abiki te, akufi, fondation mama Denise moto ekundaka ye. Alors dans ce cas tokosala cotisation ya nini? Cotisation tosala mpo tosunga tokunda ndeko wana, bien tosunga ye na maladi. Moto amonanaka mbaleni, moto azalaka na biso, abeli, wakotizaka mpo na baninga bakotizele ye aka maladi kaka ndenge mpe ag Omar alobi eza teke ndeko na yo azobela to mobali na yo okamata charge wana otiango na association otamito bacomédien. Mais moko na moko ozalaka na ye bien, c'est normal to ayoki lisolo oza na problème à intervenir, mais kotia na mito bacomédien te to association. Voilà pourquoi na cas Maboli tolancer cotisation te, parce que il y a déjà une prise en charge. Voilà. Nalingi na compléter moke, président. Boyoki ke réunion eza na, parce qu'il y a eu des cas où assistance ezali mais tosengi quand même contribution. Dit que d'abord l'argent wana boyebi yango ke biso te togéraka yango. Il y a des familles qui sont compréhensives. So balobi ke ah, lokola matanga ezali, lokola bacomédien bakozala na major, bakozala na besoin ya café, tout ça, omona mpe kuna bakoloba ah, c'est vrai, na mbongo oyo bazwi ya matanga oluka mpe 200 franc wana po basala, pas de problème. Mais bandeko, puisque nyonso tolobaka yango te, mais il y a des familles soki mbongo emonani, mais d'ailleurs même opesi mbote boye, on dirait ayoki kutu te. Alors maintenant na baka ndenge wana, nous nous demandons maintenant lokola tozo maîtriser situation boye te, mais tokokwe médaille médaille kokoya te. Biso moko, qu'est-ce que nous pensons? Non, mpona biso, nous pensons que il faut te prévoir, to prévoir, to prévoir pour to résoudre yango. Alors chers amis, dans la situation ezali, cotise et nous résolvons nini. Mais quand c'est résolu na nini, tout ça, eloko moko. C'est cela, parce que ceux qui sont cotisés et que C'était une réponse très sage, pour une fois, pour et tout. Merci. Soki déjà prise en charge ezali, mbongo tofonse tokende yango wapi? Tokotisaka mpe to répondre na besoin. Mais baka mosusu eza wapi? Tokoba neti oyo peut-être on a besoin, peut-être on a besoin lisungi. Lorsque kokundama esalemi nyonso esalemi bien, normalement on aura besoin ya peine de consolation, mais po totutala mabaku te, kozala na biere na ye akomisombela esika kozala, parce que bakotisanaka te orientation ya mbongo. Basomi masanga combien? Kaka oxygène, veste wana asombaki na mbongo matanga te. Combien de fois balobi nga Alfano alie mbongo matanga? Oh, akomi Nga kutu akomaka moke. Gentil gentil na moto asengaka, azosimba kesi ya matanga. Voilà. Tosengaka, comme on a dit, pour des besoins bien établis. bien connu, bien précis. Tokunda ndeko bien to faire to aider ndeko na hôpital. Tokotisaka te mpo tokende omela yango soki déjà prise en charge ezwami, le reste euh, totikaka. C'est le cas. Voilà, merci. Je crois qu'on a Je crois qu'on a tout, hein. Donc les trois préoccupations, il y a, il y a Papa Mirakiambu. Nabandi qui écrivait un sentiment à toute la presse que nous tenons à remercier pour euh, votre accompagnement. Euh, nous osons croire que le lundi, nous sommes nombreux pour a veillé mortuaire et le mardi plus nombreux pour pour rendre ma dernier hommage digne ya mama na biso. Non, tant tosala réunion ya pokwa lelo, tokopesa précision etikali ya lieu ya enterrement. Donc si euh, avant, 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 au plus tard demain midi, vous allez informer ya lieu. Eza euh, moko ya basujet ya réunion na biso ya pokwa. Micro na bino, mutu nyonso oyo aza en bonne foi alingi basombela mama Bomengo na mama Mabele billet, bakota contact na nga to bakota na bino. Soki ata lobi possibilité ezala, bazwa billet. So bazwi lobi samedi te, dimanche bazwa billet to lundi, tosikaka na 3 jours. Na bondeli vraiment, nayebi ke bamare so bamoni interview bakosilika, mpo bango baza bato balingi discrétion. Moni mama Bomengo aza moto ateyaka, mama Mabele baya bamama moko boye. Balimbisa nga, balimbisa nga. Napesi mpe mare evalavala bambote ebele. Tosololaki na bamama, bayebisi nga eye brusque. Apisi talaka lelo toa le 40e, le 18 nanu fin du mois ekomi te. Donc mutu nyonso ya bonne foi, même bino bokotya mpe ka même Choisi Matata, mpo a parmi bamécène oyo atikaka baartiste comédien te, asoutenaka biso. So bomoni nga na Kinshasa boye parce que Choisi asombi mpe billet, atindeli nga. Nga moko mpe nabundi, nakangisi, nasali nini, effort na ye. Donc voilà. Oui, président Hans Luzolo, toyokaki déjà euh, grand frère Mira tunaki mpona à propos ya organisation. Tomoni opesi déjà réponse. Nayebi te, mpona comportement bandeko na bino bacomédien, okoki koloba nini mpona bandeko baosalaka bagroupe oyo eza ke ngai moto akingandi ata otravaille na mama Boli te, néanmoins otala ye na télévision etant que oza artiste, kombo kaka wana ya comédien, est ce que ekopesa bango ata bolingo wana te akoya kolela na bandeko ensemble, bandeko oyo basalaka na mama Boli? Nayebi te. Merci mpo na question na yo. Oyebi, jour na yanga na matanga komando moto te, nayebi te so bozala nani azalaka, nani azalaka. Otanga Mira, omoni na Mira kutu Kiamvu azangaka te, mais jour yango azalaka. Naya na matanga komando moto te, nalela nabi mpo na nini bato baye mingi boye te, parce que bazwa na komando moto te. Mais oyebi ke soki ozobeta bale, oye boye place, oyebi ke ah, ngai na équipe nationale oyo nayeba Trésor balekaka, bambokani balekaka. Donc jour bango bazala na mwa souci moko, yo mpe faut tia main dans la pâte. Donc c'est très important, c'est toute une génération. Mama Bole ajoue na biso. Mama Bole aza lokola bato misusu te boye bakota na scène na biso te, mais ezala moto ajoua na yo, ezala moto ajoua na yo, tosi longtemps aza na corporation na yo. So likambo ezwi ye, yebaka elobi mpe kozwa yo. Moi, je me souviens pas en aucun jour nazala na scène mona mama Bomengo, je pense, ni mama Mabele na Kinshasa awa, nave Masumu, bavie nyonso na tourna na bango. Mais je te dis, j'ai beaucoup de considération et beaucoup d'estime na bamare wana tout. Bamama Bomengo na considéra bo, bamama Mabele na considéra lokola bamama na nga, bavie na biso molai, bango tozala na bango na bascène. Donc bolingo wana erenie kaka ata bosala na mutu te, mais soki azwi likambo, baoloba makambo ya Zambala awa. Omoni to tosala titianga, tosangisi mbongo. Nde bovandaki wana, eloko osali yango wana. Nzambala tosangisi, mais tosenga mpe na bato bayebaka Zambala sérieusement malade. Zambala azangaka te na bamakambo, azalaka toujours wana. Voilà, na vie na biso ebongi mpe aza malade, mais esengaka koloba motu asengi bato baloba. So motu ye moko asengi, tokoki kolobela yango te. Donc tose soutenir, totika kocalculer ye azalaka na motu intel, ye azalaka na motu. Likambo lizwaka moto, lizwaka nzete te. Merci beaucoup. Yo nayebi otiaka na langue na poche te, na mpe na paraphrase ma sœur, la division. Quelles sont des mesures prises oyo bato bakoki peut-être kozwa to oyo okokopropose mpona likambo oyo? Ya baparti bekiri nga moto aboye na matanga bakingani na oya te. Nga naza na eloko ya koloba te. Bato tu toolobela makambo, mwana moke aza te, baza mikolo. Aplis nga nalobaki deja, mutu moko ta koyambanga na émission ya kotangelanga bakombo ya bato, bobeta lisolo na nga, tolobela ngai te. Yo mpolo te, nalobi kaka mpona nga na kosala na ngai suba émission te. Mwe nde nalobi na micro na bino na matanga mpe deja nalobi nyonso yango, botuna ngai soni. Oleli ndenge nini? Nde na bi kanga date lelo nde na bi na suki awa na suki awa. Donc qui veut dire que ba parti pris eza nango important te. Nous sommes obligés d'être ensemble biso nyonso toza obligé toloba liloba moko mpo toza bana mama moko. Théâtre tozonga nsima likolo ba division. Eh, bazongisa yango nde bango balingi biso mpe toza na biso biso tozaka toujours na bolingo oyo azwi likambo tosoutenir. Ce jour si aza ayebi ngai na soutenaka bato misusu na joie na bango te. Na soutenaka bato mosusu na mosika nazala na bango te mais so seja abengi nga likambo moko eza tia main dans la pâte. Mbala moko. Tia main dans la pâte. Engo oloba te ke nga naleki bango mais cet amour là. Tomoni vraiment que Hans ya lobi. Na lelo mwa différence ya makasi. Ezali kaka mpona peut-être mwa bana bazokola. Kokola. Mira surtout yango mwana na nga liboso azokokisa 13 ans. Le 27 juin, Josiana. Bana bakoli bazoka lingala biso mpe tozo oblige tokola tokoki kotikala kaka na babétise te kopakolanda oyo na tie oyo te na tie ya mwindu mpo ya pembe deshe bimi te bato na mosusu bakomona nga topesa nga age moko botala mbula nga na banda théâtre ça fait très longtemps donc age epusani on n'a plus le temps de bêtises so tobanda okota na miniature tokota na miniature na makambo ya malamu oyo bakoseli ngai oyo bamoni ye na duchesse basalaki boye lukuta. Na kati émission elobi ke otanga natangi kombo la duchesse parce que bino moko boyebi ke la duchesse c'est mon frère. Oyo basali live batie yo na duchesse bosali boye lokuta. Oyo mwasi bozwaki tozwi te biso toba tobala. A bon attendeur sali. Ngai na président aza aza collègue na nga touti ne na diaspora. Touti na président Masumu na diaspora bomoi nde vie azotoka po azokoka kosupporter chaleur. Touti na nde Masumu na poto ntango oyebi on est aza diaspora touti na ye na poto. Président Masumu. Diaspora, on est entre nous les collègues. Donc nde toza nga na mpe Masumu. Bo remarquer hein, toza différent. Sikoyo président boye totuna question eza te hein. Tolobaka mingi. Tomoni ba question bouti koloba dia bouti ko répondre. Te yo remarquer nde zela nde toza wa nani azotoka makasi lokola nga na président Masumu. Oh mais président mingi otuna na ye aza lei aza libre. Biso tozo transpirer koleka bino parce que bino bomesana. Nayebi Papa ya te poto. président Masumu, président Masumu. Ah. Président Masumu, et moi question moko kaka. Nayebi to totuna déjà président Hans à répondre biso déjà mpona bandeko Te na miso ya président abengaka Hans simple. Ah, Ah, ouais. ok, Hans Luzolo, Voilà. comédien, auto répondre biso déjà. Nayebi te président Masumu mpona ba mama oyo baza libanda, ba mama oyo batravaillaki na mama Boli oyo baa na posa koya. Toyebi te na nzela ya mama Denise. Bokoki kosenga ata lisungi te mpona ba mama na baya kolela ndeko Toutes na les bango. dispositions sont prises, sauf changement de dernière minute. Voilà. Ah, donc c'est que ba mama ata 2 ou 3 bakoya kolela mama Boli. Sauf kaka B'imprévu. mais sinon c'est bien programmé. Voilà, merci beaucoup. Merci beaucoup. Botika biso ba diaspora topema. Voilà, merci beaucoup. Bouti kotala réunion, bouti kolanda bino moko ebandeli kino suka ya réunion na biso, boyoki ba programme nyonso. Lundi nde tokozwa nzoto, nde lundi nde tokolala veillée mortuaire, tokolela mama na biso Boli et mardi nde tokokende. Wana eza réunion ba comédien, bo comprendre, bon pe bosala réunion na bango na ndenge na bango na bandeko bakutana kala. Tomoni présence ya président Hans, tomoni pe président Masumu fraîchement ya kouta libanda ya mboka aye réunion et tant que ndeko na ye oyo azala na ye apasa na ye ba bon moment, baumeli basali mosala moko et lelo oyo mama Boli atiki bango vraiment bolingo wana yango esitindi bandeko malgré voyage outi, malgré ba fatigue oyo assister et kozala vraiment bien. Merci tomoni ba présence ya bandeko na biso bauti libanda ya mboka mpona koya ko participer na réunion ya mama Odia Boli lundi mort ebembe eza na cinquantenaire. Lundi tokolala veillée, mardi nde tokozwa nzoto ya mama Boli, tokoki kotika yango na ba dernière demeure na ye, tokotambusa yango ndenge bapesi programme makolo makolo ntina ya RTNC, toke kolela mama Boli place oyo apasse bo jeunesse na ye nyonso, place oyo asali mpenza mosala, torendre ye ba dernière hommage na ye. Aza artiste oyo asali mingi na mboka na biso, tokobetela akende kopema na kibe depuis Suisse ya yo yango wana. Papa, on t'aime beaucoup, merci beaucoup à le célèbre colonel Freddy Lumbwenadio ya yo yango wana pe. Merci beaucoup à Bazela, Bazela Cosmétique, Bazela Cosmétique, merci beaucoup à Simon Bidi, merci à Lieve Bazeko, boza ebele, merci beaucoup na bandeko nyonso bozo soutenir biso de l'heure de près. Tolingaka bino bo continuer ko s'abonner, bo liker, bo partager. Tomber na vidéo, o s'abonner, o appuyer na cloche de notification, otindeli pe moninga e osala so plaisir. Soki Nzambe azongi te, tomonana. Bye.